Ngai nazali maître Elisée nazali avocat, mais aussi nazali député national ya circonscription électorale ya Mbandaka ezali na province ya Equateur. Maître, autour de Bakeno, on a député il y a Équateur, précisément na l'union de la ville, il y a Bandaka. Kuna lobby mutozaki makasi concernant les études entre les étudiants na ba policiers ba balai ko benda na yango saki kozaki ba mort rebelle mort ya étudiant moko et en plus de cela lobby wana to mona ki gouverneur yemo ko atele maki aloba ke non pas suspendre na ba mokota makona ba étudiant yo attend que eli akona analyse ndongo ko sala concernant makona na yokaki pesa ngona lokola bino ça fait depuis avant-hier na ba kanu na ngai oyo bapesanga ba information babengaki ngai bayebisi ngai ke baetudia wana soki batombokaki eutaki na komatisa bafrais académique na DG ya STEM ndenge bapesi ngai sango wana nde etindiki baetudia batomboka. Alors mokolo ya liboso wana bapekisaki bango kini ezalaki yai un peu de casse mais ezalaki grave neti mokolo elekaki lobi te. Alors na ntongo baétudia wana babimi lisusu mpona bacontinue marche na bango manifestation na bango. Ntango la police aye mpona apekisa bango policier moko abeti masasi ezwi ndeko wana ya étudiant akufi azalaki na jeu de gestion na STEM Mbandaka bongo kaka ye policier wana abeti lisusu masasi ezwi lieutenant moko ya la police nde tobongisi milimo mibale mpe na mobulu wana na nsima ya mobulu wana alors ezala recteur ya UNIMA ezala DG ya ISP mpe na DG ya STEM basanganaki mpe bazwaki metano ete bamekana na kosuspendre baactivité académique na mwa ngunga moko moke pour que bayeba kozwa solution na makambo oyo etindaki baétudiant batomboka. Voilà d'une manière ramassée eloko oyo elekaki na ville ya Mbandaka. Tomoni ke mutu wana eza posé par poste depuis ya frais académique. Pourquoi pas bino en tant que baéli ya peuple bon voter moi prime moko boye wana ekotikala mpe na mwa durée moko boye wana ke non eti bauniversité bakofuta autant bovote mpe yango moyen eza te to mpe kointerpele ministre ya esui ministre Yesu nakanisi na kokoma nano na biro na ye tosolola parce que fixation ya bafrais académique bameka mpe kotala situation économique ya mboka baétudiant wana basalaka te bourse mpe ezali te ndenge bapapa na biso ndenge bakulutu na biso batalaki liboso bazalaki na babourse mesika badifficulté oyo mboka ezali kotraverse ezopermettre nano te sika ke baétudiant bazwa baétudiant en charge mpona bamonekani bourse mais aussi il faut kotala ntango bolingi bofixe bafrais académique il faut botalaka situation économique ya baparent ya baétudiant botalaka salaire ya baparent soki botuni mbongo ebele baparent wana bakozala na makoki ya koprendre en charge bana na bango te ça va créer de problème. Alors eloko outi soki biso tokoki kotala na ngambo na biso mpona koluka kovote soit une loi oyo ekofixe ekorésoudre problème wana. Je pense que na niveau mpe ya ministère eza na libeko oyo esi esalema standard mpona eyeba kofixe bafrais oyo bafixaka baétudiant. Bongo natunaki ministre azali te azalaki na este ya mboka soki aye tokomonana na ye pour ke toyeba kozwa solution mpona problème etali bafixation ya bafrais académique mpona baétudiant non seulement à Équateur, mais je pense que le problème est partout, hein, dans toute la province.
problème wana ezali donc fixation ya frais académique batalaka basalaire ya bacongolais bapapa na bango baza kozwa epuis batalaka situation économique ya mboka na biso voilà. Mais pourquoi pas qu'on punir poser trouble qui suspendre parce que moi je suspendre comme ça moi baninga msusu na retard par rapport à l'université sur la province nalobaki que suspension wana ezali mpe moko ya bamécanisme oyo badifférent responsable ya bauniversité bazwaki na ndenge moko ya mokuse kaka pour ke bayeba kozwa solution nasengaki mpe bankete esalema pour ke bayeba koidentifie baauteur ya batrouble wana epuis basanctionne bango baresponsabilité oyo kozala dégage justice nakanisi akobenda bato oyo basalaki trouble pour ke bakende kosamba na nini na justice. Donc omoni même policier oyo abetaki masasi omoni na bamanifestation il faut policier oyeba ndenge nini okoki koprendre ou bien okoki kogérer bato soki bazotokoka epuis nakanisi mibeko ya mboka na biso mpe badifférent résolution oyo esi ezwama na mboka na biso en principe soki bapolisier bazokende kopekisa ou bien koencadre manifestation bakendeke na mandoki ya makasi te bakende na mandoki ya makasi te bakendeke na bamoni ntango ya kala ezalaki na bangondo ou bien boke kaka na mandoki me bolongoli chargeur nyonso soki biso tokoyeba te ke chargeur ezali na masasi ezaka mpona kodisuasion kobangisa ke non soki eleki nde boye kosala mécanisme mosusu kobeta masasi likolo me ndeko wana policier wana yasali bongo te ye abeti kaka moto masasi na nzoto ezali malamu te nakanisi na basango nga nazali nango policier wana aza na kati ya l'état azwi ye atuna ye pourquoi abeti étudiant wana oyo alingaki koma epa na biso lobi ministre alingaki koma député alingaki koma président de la république alingaki koma monganga bongo asukisi vi na ye kaka mpo ye ayebi kosala mosala te tala difficulté toza na yango wana mpe nazali kobenga bakonzi ya la police bameka nano korecycle bapolisier bayeba ndenge nini bakoki kogérer manifestation. Il y a aussi un problème de recrutement. Est-ce que le recrutement, il y a des éléments de police ça pour ça les mamans là, mon maman. J'apprends l'information dans un angle, comment vous avez en tout cas bazuye boé, bapesi teni, bapesi arme, alors comme policier, ça c'est pas normal. Il faut la condition et la pollution dans l'état congolais pour que former bango soki bazali devant une situation ya manifestation et pas étudiant ou et pas tout congolais bayeba ndenge nini bakoki koencadrer bamanifestant pour que mobulu ou bien balikama ya liwa ezala te. Bon, merci honorable Désiré. Mot de la fin pour soutenir les étudiants. Pour soutenir les étudiants et territoire. Bon, étudiants na bengaki bango bazala bakikanda ekita nasalaki yango na radio locale à partir ya Mbandaka. Je tiens en direct de la radio Mambenga na bengaki bandeko na ngai baleki baétudiant bato ya mayele bango batombokaka pamba te bakitisa motema kanda ekita nakanisi à partir ya lobby. Donc je vais dire hier parce que nous allons les apports kanda na bango ekitaki sikoyo nazosala ba démarche pour que to oyo bamatisaki mbongo oyo bamatisaki ekita sensiblement et s'adapter à la situation économique ya baboti ya baétudiant et s'adapter à la situation économique ya mboka na biso. Donc ekozala te ke situation économique eza mabe bongo tofutisa baétudiant mbongo ebele bakozwa mbongo yango watuna. Donc voilà, nazali kosala ba démarche nakutana na ministre ya ESU pour que ayeba kobenga bandeko oyo bazali na province que ba revoir bakitisa frais académique ekoma na lolenge oyo
baétudiant bakozala na facilité ya kofuta po batanga place na bango makasi nakanisi kimia mpe ekota pour que tozwa solution na likambo epuis bato oyo basalaki mabe bapinir bango severement ezalaki préparé te mais lokwa toza na côté décantaire na préféré na tous nos questions oyo mpo outi na vacances parlementaire condition nini yango okutaki base na base na ngai ezali malamu na mbandaka mpasi circonscription na ngai eza na mbandaka mais toza na problème moko kaka lotiliki ezali lokola ezalaka liboso te mai na régie de zone nakanisi na mbandaka wana baabone ya snel nayebi te soki bakoki kokoma meme sans abonné nandimi te régie de zone nandimi te soki bakoki kokoma meme 500 abonné donc nakei kotala na bureau ya snel mama nayoki mawa esali ngai mpasi bazalaka na centre de santé na bango wana ekangama nakuti kaka directeur ye moko na chargé commercial donc bureau presque fermé bongo nasololi na directeur wana ndayebisi mpe badifficulté oyo bango baza na donc bana oyo biso toboti bamoni bazomona courant ndenge ezalaki liboso elina makambo ya mai eza kokule na barobine ndenge biso tokolaki. Alors je me suis posé cette question mpona nini mai ezali vraiment ndenge elingaki epesama na mbandaka alors que biso tozaka pembeni ya fleuve Congo toza mosika na fleuve Congo mais tozozwa mai te mpona nini courant tozozwa courant te mpona nini nde yango etindaki ndeke nayebisi population nanga mpe bango bayebisi ngai babi honorable ntango ozozonga Kinshasa kende bengela biso ministre ya secteur wana aya koyebisa biso mpona nini mbandaka toza na mai lolenge ndenge elingaki ezala te mbandaka toza na lotili ndenge elingaki ezala te kaka mwa ndako to moins de 50 maisons en principe sont le bureau de service de l'État oyo bazozwama lotiliki yango nalobaki même absence parce que soki na compare yango na population baza na mbandaka bazozwa lotiliki nde namonaki wana bakonzi ya mboka bamekaki kotia basystème ya lampadeur na nini na balabala mais yango ezali vraiment efficace te parce que kolamba ya bato okorepasse bilamba na lampadeur te okolamba na lampadeur te lampadeur ezalika juste mpona kosala électrification publique na babalabala mpona sécurité ezala te banzela ezala polele mais koto l'électricité domestique donc oyo epermettre biso tolamba torepasse bilamba totala télévision vraiment ils ont moni la bengaki ministre la même situation en Kinshasa et dans presque toutes les provinces l'autre dit qu'ils arrêtent mais ils ont coulé la route mais ce qui est encore grave surtout awa na Kinshasa même na Mbandaka on commande la mususu mai par mois et to 2 fois mais tant qu'on va en découvrir les va me mettre la facture plus de 100 et quelques mille francs. Au moins, il y a courant, il y a électricité, il y a SNEL, ce qui baille, que nini courant batindi peut-être par mois 2 ou 4 fois, ou bien à Moutou et il y a 23h et qu'il y a 4h du matin. Naebi Moussala to comme Moussala de 23h à 4h du matin parce que on a mis sous lali. Alors, au comment on a aussi tout cas même leur facture et facture au monde 100 000, ça et quelques mille francs comme ça. Mais monsieur, vous avez calculé sur base de quoi? Parce que compteur et bazala kalso na compteur te. Ce que tamboli na ba robinet, ezala ya régie des eaux, ezala oyo ya snel. Au mona ba compteur ezali sous-souté. Mais la question de savoir bango ba calculaka ba facture wana sur base ya eloko ni. Est-ce que eza imaginaire en prix forfaiteur na habité donc yango na bengaki mokonzi oyo makambo ya lotiri makambo ya mai italie aya koyebisa na peuple congolais mpona nini bazozwa mai te mpona nini bazozwa lotiliki te peut-être ye pa kozala difficulté kuna na niveau ya mosala na ye
akoko lo balem mususu ki rentre nazozwa bozozwa courant te bozozwa mai te parce que difficulté ezali biso mpe population tokoyeba ndenge nini soki ye aye vers biso yango moni tobengi ye oke aya alimbolela biso makambo etali botiki soki okei na bandala mokolo wana ke kotala ndeko moko kuna bayebisi ngai 3 mois bazalaka courant te badala kaka pembeni na frontière oyebi ka aéroport ezalaka frontière alors badala 3 mois bazalaka courant mpona ni eloko nini esala mpoki badala bazwa courant te awa esinga moko navandi lokola député national bokuti courant ezali te nakanisi mpe epai ya baministre boko baministre courant mpe ezali te na bakonzi ebele bongo likambo wana ezali likambo ya population ya peuple congolais tolingi ministre na biso wana aza ministre na biso ntango akoya aya kolimbolela biso ndenge mpona nini tozozwa courant te mpona nini tozozwa mai te mama likambo oyo ya courant ezali facteur moko eza condition mpona développement ya mboka alors yango nabengaki ye po aya alimbolela biso mpona nini tozozwa lotiliku te mpona nini tozozwa mai te na lolenge oyo elingaki esalema bongo parce que yango ezali faveur te mpona bacongolais oyo biso tozosenga epai ya leta pesa biso mai pesa biso courant c'est un droit constitutionnel soki otangi na article 48 ya constitution ya mboka na biso okomonaki yango ezali droit garanti par la constitution donc l'état congolais a l'obligation apesa biso mai apesa biso électricité alors yango moni tobengi ministre mais sinon nabandaka tozali na biso bien vacances elobi malamu mwa badifficulté oyo nazalaki na yango mpenza ezali makambo ya mai mpe ezali makambo ya lotilike bongo bakote baekole ya bana kuna difficulté ezali bon baekole ya bana mwa difficulté ezali mpona difandeli mais ministre national ya EPST autaki kozala na bandala mikolo oyo kaka ntango nga nazali na loi kuna loi ezali vacance azalaki kuna mpona kokabola mais bapa wana mama est ce que ekokoka na bana nyonso oyo batanga na équateur oyo ya ville ya mbandaka nayebi ke ekoki te parce que ezali kaka ndambo mais quid na bikoro na ingende na basankusu na makanza na bolomba na lukolena bano bazotanga na zongo bano bazotanga na lolifa bano bazotanga na seki wenzi eske baba ezali yango nazali kointerpele bakonzi ya mboka na biso baluka politike moko kepando te banzete etonde epa na biso ebele biso tokokelela na likambo ya bantemona donc bazali kosenga na bakonzi ya mboka na biso bamekano pour résoudre lokola mokonzi ya mboka afacilité nano biso baparent oke tofutaka gratuité na makambo etali école primaire mais tozwa nano totala problème ya baba bifandeli na bitanda batableau ya bana na biso mpo batanga problème mosusu mpe nakotali problème na bahôpitaux na bahôpitaux ya mbandaka biso mpenza tozali na centre ville ya mbandaka tozali na babatiment ya malamu ya oyo etali santé tozali bayeba koidentifié baauteur ya batrouble wana epuis basanctionne bango baresponsabilité oyo ekozala dégage justice nakanisi akobenda bato oyo basalaki trouble pour que bakende kosamba na banini na justice donc omoni même policier oyo abetaki masaso omoni na bamanifestation il faut policier oyeba ndenge nini okoki koprendre ou bien okoki kogérer bato soki bazotomboka epuis nakanisi mibeko ya mboka na biso mpe badifférent de résolution oyo esi ezwama na mboka na biso en principe soki bapolisier bazokende kopekisa ou bien koencadre manifestation bakendeke na mandoki ya makasi te bakende na mandoki ya makasi te bakendeke na bamoni ntango ya kala ezalaki na bangondoa ou bien boke kaka na mandoki me bolongoli chargeur nyonso soki biso tokoyeba te ke chargeur ezali
na masasi mais ezaka mpona cotisation kobangisa ke non soki eleki nde boye kosala mécanisme mosusu kobeta masasi likolo me ndeko wana policier wana yasali bongo te ye abeti kaka moto masasi na nzoto ezali malamu te nakanisi na basango nazali nango policier wana aza na kati ya l'état azwi ye atuna ye pourquoi abeti étudiant wana oyo alingaka koma epa na biso nobi ministre alingaka koma député alingaka koma président de la république alingaka koma mondanga bongo asukisi vi na ye kaka mpo ye ayebi kosala mosala te tala difficulté toza na yango wana mpe nazali kobenga bakonzi ya la police bameka nano korecycle bapolicier bayeba ndenge nini bakoki kogérer manifestation. Il y a aussi un problème de recrutement. Est-ce que le recrutement, il y a des éléments de police dans le ça pour ça les mamans là, mon maman. J'apprends l'information dans un angle, comment vous avez en tout cas, suivre boy, si tenu, si arme, alors comme policier, ça c'est pas normal. Il faut la pollution et la pollution dans l'état congolais pour que pas former bango ceux qui basali devant une situation il y a manifestation et pas étudiant ou et pas tout congolais ba y ndenge nini bakoki ko encadrer ba manifestant pour que mobulu ou bien ba likama ya liwa ezala. Bon merci honorable Désiré. Mot de la fin pour la mot de la fin pour la soutenir ba étudiant. Voilà pour soutenir ba étudiant et territoire. Bon, étudiant na bengaki bango bazala bakikanda ekita nasalaki yango na radio locale à partir ya Mbandaka j'étais en direct de la radio Mambenga na bengaki bandeko na ngai baleki baétudiant bato ya mayele bango batombokaka pamba te bakitisa motema kanda ekita nakanisi à partir ya lobby donc je vais dire hier parce que nous les apports kanda na bango ekitaki sikoyo nazosala ba démarche pour que to oyo bamatisaki mbongo oyo bamatisaki ekita sensiblement et s'adapter à la situation économique ya baboti ya baétudiant et s'adapter à la situation économique ya mboka na biso donc ekokozala te ke situation économique eza mabe bongo tofutisa baétudiant mbongo ebele bakozwa mbongo yango wapi donc voilà nazali kosala ba démarche nakutana na ministre ya ESU pour que ayeba kobenga bandeko oyo bazali na province que barevoir bakitisa frais académique ekoma na lolenge oyo baétudia bakozala na facilité ya kofuta mpo batanga klase na makasi nakanisi kimia mpe ekota pour que tozwa solution na likambo epi bato oyo basalaki mabe bapinir bango severement honorable lokola toza na côté wana ya Équateur lokola malgré que question oyo ezalaki préparé te mais lokola toza na côté Équateur na préféré na tous nos questions oyo mpo outi na vacances parlementaires condition ni yango okutaki base na yo nango base na ngai ezali malamu na Mbandaka parce que circonscription na ngai eza ya Mbandaka mais toza na problème moko kaka lotiliki ezali lokola ezalaka liboso te mai na régie de zone nakanisi na Mbandaka wana baabone ya SNEL nayebi te soki baboko okoma meme sans abonné bandimi te régie de zone bandimi te soki baboko okoma meme 500 abonné donc nakei kotala na bureau ya SNEL mama nayoki mawa esali ngai mpasi bazalaka na centre de santé na bango wana ekangama nakuti kaka directeur ye moko na chargé commercial donc bureau presque fermé bongo nasololi na directeur wana nayebisi nde badifficulté oyo bango baza na donc bana oyo biso toboti bamoni bazomona courant ndenge ezalaki liboso elona makambo ya mai eza kokule na barobine ndenge biso tokolaki. Alors je me suis posé cette question mpona nini mai ezali vraiment ndenge elingaki epesama na Mbandaka alors que biso tozalaka pembeni ya fleuve Congo toza mosika na fleuve Congo te mais tozozwa mai te mpona nini courant
tozozwa courant te mpona nini nde yango etindaki na yebisi population nanga mpe bango bayebisi ngai balobi honorable ntango ozozonga Kinshasa kende bengela biso ministre ya secteur wana aya koyebisa biso mpona nini mbandaka toza na mai lolenge ndenge elingaki ezala te mbandaka toza na lotiliki ndenge elingaki ezala te kaka mwa bandako to moins de 50 maisons en principe sont de bureau de service de l'État oyo bazozwa mwa lotiliki yango nalobaki même absence parce que soki na compare yango na population baza na mbandaka bazozwa lotiliki te nde namonaki wana bakonzi ya mboka bamekaki kotia basystème ya lampadaire na nini na balabala mais yango ezali vraiment efficacité parce que kolamba ya bato okorepasse bilamba na lampadaire te okolamba na lampadaire te lampadaire ezalika juste mpona kosala électrification publique na babalabala mpo insécurité ezala te banzela ezala polele mais koto l'électricité domestique donc oyo epermettre biso tolamba torepasse bilamba totala télévision vraiment ezali te yango omoni nabengaki ministre la même situation na Kinshasa et dans presque toutes les provinces lotiliki ezali te mai ezokuna na robinet te mais ce qui est encore grave surtout awa na Kinshasa même na mbandaka okomona lia mosusu mai par mois eye to 2 fois mais ntango bandeko ya région bakoya bamemeli facture ya plus de 100 et quelques mille francs. Omona bato ya courant ya électricité ya SNEL soki bayebi ke nini courant batindi yango te peut-être par mois 2 ou 4 fois ou bien na butu eye na 23h et ken na 4h du matin nayebi mosala tokoki kosala de 23h à 4h du matin te parce que baere wana biso tolali alors okomona kosituka bamemeli facture et facture omona 100 000 ça et quelques mille francs comme mais monsieur, vous avez calculé sur base de quoi? Parce que compteur, bazalaka sur na compteur te. Ce que tamboli na ba robinet, ezala ya région, ezala oyo ya SNEL. Au mona ba compteur ezali société. Mais la question de savoir bango ba calculaka ba facture wana sur base ya eloko ni. Est-ce que eza imaginaire en prix forfaitaire na évité donc yango na bengaki mokonzi oyo makambo ya lotiliki makambo ya mai etali aya koyebisa na peuple congolais pona nini bazozwa mai te pona nini bazozwa lotiliki te peut-être ye pas koza difficulté kuna na niveau ya misala na ye akoko loba le mosusu te entre bazozwa bozozwa courant te bozozwa mai te parce que difficulté ezali biso mpe population tokoyeba ndenge soki ye aye vers biso yango moni tobengi ye oke aya alimbolela biso makambo etali lotili soki oke na bandaka mokolo wana ake kotala ndeko moko kuna bayebisi ngai 3 mois bazwaka courant te bandaka kaka pembeni na frontière oyebi ka aéroport ezalaka frontière alors bandaka 3 mois bazalaka courant te mpona nini eloko nini esala mpo mpe bandaka bazwaka courant te awa esika ngai moko navandi lokola député national bokuti courant ezali te courant ezali te nakanisi mpe epai ya baministre boko baministre courant mpe ezali te na bakonzi ebele kongo likambo wana ezali likambo ya population ya peuple congolais tolingi ministre na biso wana aza ministre na biso ntango akoya aya kolimbolela biso ndenge mpona nini tozozwa courant te mpona nini tozozwa mai te mama likambo oyo ya courant ezali facteur moko eza condition pour le développement ya mboka soki courant ezali na mboka te développement ekozala lokola na mboka na ngai na ville ya mbandaka nazolela ete électricité ezala parce soki électricité ezali bato bakokende na bausine kuna ya kosala bamousse bato bakokende na bausine kuna kosala basucre bato bakokende na bausine kuna kosala baindustrie ya transformation ekozala ebele e yango ekodéclencher développement peut résoudre makambo ya ba chômage ya ba chômeur po tango industrie moko ekekuna amoni ekozwa bato wana bakomi kosala mosala et puis mongo ekomi kotambola na mboka na biso donc voilà
loko oyo etindaki kena benga ministre ya lotiliki pe ya mai aya kolimbolela biso bakongolais mpona nini na province na ngai ya Équateur pe na baprovince nyonso ezala Goma ezala Bakongo ezala Bandundu ezala baprovince presque nyonso na Kasai kuna partout lotiliki bana bakongolais bazodelaka likambo ya lotiliki alors yango nabengaki ye po aya alimbolela biso mpona nini tozozwa lotiliki te mpona nini tozozwa mai te na lolenge oyo elingaki esalema bongo parce que yango ezali faveur te mpona bakongolais oyo biso tozosenga epai ya leta pesa biso mai pesa biso courant c'est un droit constitutionnel mama soki otangi na article 48 ya constitution ya mboka na biso okomonaki yango ezali droit garanti par la constitution donc l'état congolais a l'obligation apesa biso mai apesa biso électricité alors yango moni tobengi ministre mpona mais sinon nabandaka tozali na biso bien vacances oleki malamu mwa badifficulté oyo nazalaki na yango mpenza ezali makambo ya mai mpe ezali makambo ya lotiliki bongo bakote ya baekole ya bana kuna difficulté eza te bon baekole ya bana mwa difficulté ezali mpona bifandeli bifandeli mais ministre national ya EPST autaki kozala na mbandaka mikolo oyo kaka ntango nga nazali na loi kuna loi ezali vacances azalaki kuna mpona kokabola baba mais baba wana mama est-ce que ekokoka na bana nyonso oyo batanga na Équateur oyo ya ville ya mbandaka na ebike ekoki te parce que ezali kaka ndambo mais quid na bikoro na ingende na basankusu na makanza na bolomba na lukolela bano bazotanga na Dzombo bano bazotanga na Lolifa bano bazotanga na Sekli Wenzi est-ce que baba ezali yango nazali kointerpele bakonzi ya mboka na biso baluka politique moko ke badote banzete etondi epa na biso ebele biso toko politique kokelela na likambo ya bante mama donc nazali kosenga na bakonzi ya mboka na biso ke bamekano koresoudre lokola mokonzi ya mboka afacilité nango biso baparent po ke tofutaka gratuité na makambo etali école primaire mais tozwa nano totala problème ya bifandeli na bitanda batableau ya bana na biso mpo batanga problème mosusu mpe nakutaki problème na bahôpitaux na hôpitaux ya mbandaka biso mpenza tozali na centre ville ya mbandaka tozali na babatiment ya malamu ya oyo etali santé tozali na hôpital général de référence ya mbandaka tozali mpe na clinique universitaire mais problème ezoboma biso kuna eza bakisi ezali te lokola bakisi ezali te mais bapopulation ya se wana bakozala prise en charge na bango ekozala ndenge yango tozosenga epai ya bakonzi oyo batali makambo ya santé bameka kotala situation wana po ke bamema bakisi na bandaka na province Équateur pour que bayeba kozala na politique ya prise en charge ya bakono oyo bazali na kati ya bandaka. Donc je pense que c'est dans tout le secteur. Problème ya mosusu mpe na nga na lwa nakendeki kosolola na bakonzi ya basoda. Bon, question wana nalingaki kaka nakenda komonana na bakonzi ya bango na Kinshasa awa mais wana nakokoloba te mpo wana etali sécurité ya mboka na biso meme na la police nakoloba na média nano te parce que mpona solola no na bakonzi na bango parce eza eloko ezotouche sécurité ya mboka na biso peut-être prochainement soki tokutani tokoyeba kobeta masolo na oyo etali makambo ya basoda a besoin de senga na bango parce que bango mpe balobaka te bolobela bango wana opesa soka compte rendu nakopesa bino compte rendu ntango na kosolola na bakonzi néanmoins ke bayeba ke basoda oyo baza na Équateur nasekelaki bango mbaleliki mituka namoni bravo na gouvernement ministre ya défense namonaki bino mpo botindela na mbandaka bis namoni botindi bis botindi mais la police mituka ezali te fo botindela la police mituka
kotinda la police mituka pour baye bandenge ni ba ko se déplacer pour que ba assurer sécurité ya mboka biso. Problème sous ça va fonctionner. Va fonctionner de l'état baza kolela mwa mingi que lomenya oyo l'état congolais de la bango nzokande soit tikala kana tsasa ou bien komanga na mbaka mais bafuta bango na retard lelo na tonga naza souci na bato ya agriculture je crois babenga babiki non tozwaka mois de janvier mbongo ezali na banque mais ti lelo nazozwa mbongo te nde nalobaki moke saba nabeta gouverneur natuna ye soki ayebi likambo wana pour que bafuta bino le gouverneur akoyebisanga soki ezali na niveau national na contacter bato ya niveau national awa pour que nayeba résoudre le problème. Voilà d'une manière ramassée vacances nanga eleki malamu tozozela kuna kaka chef de l'état population bayebisaki ngai ke tozozela chef de l'état akoma kuna baza na bosenga na ye po akende mpe komona mbandaka ndenge nini ezali bandeko na ye bayamba ye comme ça le reste nde tokopesa sango na ngonga mosusu soki tokutani. Ok, honorable Tomoni interpellaki ministre hydrocarbures concernant la situation où tout vivre dans mikolo yo ya manque ya carburant. Est-ce qu'il y a beaucoup tanaki? Est-ce que besoin qu'il y a un compromis concernant ma cameroun? Bon, on a la qualité d'ailleurs la bien qui était, mais c'est une actualité la qualité de Komoko zali intéressé na bengi ministre wana. Le ministre en fait c'est un serviteur du peuple. Na kanisi na situation où les gens pour le carburant, pour mon ami tout est tandami, mais sali molongo. Si na butu vraiment pour ceux qui ont carburé comme il passe mingi. Alors le ministre il a hydrocarbures, on mécanisme pour la situation là, et puis population et pays Mobimba. Exactement, ça parce que tout ça ne constitue pas la République démocratique du Congo. On met la population d'ailleurs. Pourquoi essence mati va éviter ma monica il l'aurait comme ça le dans la station. Mais il y a le la ministre. On met quand même collègue na télévision na biso oye biso pour na nini to comme ko remarquer nini ni longa pour na bato ba sa positionner na carburant. Bato balobi ke non carburant euta na Russie na Ukraine ya wana kupokuna guerre ezali ya ndo moni to na passe ya carburant. Est-ce que ça y a une raison ou comment? Bon, yango na gosena na kopesa réponse avant ministre. Parce que le ministre qui gère ce secteur yango na kobenga ye azolanda pe biso monsieur le ministre oyoki question oyo population bazotuna ngai na boyi kopesa yano avant yo moko otozokamba secteur wana o expliquer population ndenge nini carburant ezomonana te bato komi balobi ke boye eza nde na bito ba Ukraine tozela ministre aya limbolela biso comme ça biso nyonso tozala édifié na ok rappelle que tout na ye soki moyen ezate tout ça rappelle na ba stock na biso ba carburant pour na soki makambo boye salami to bimi to fongoli ba stock na biso to bandi ko salela o mekana ko tout na biso po eza pasi ba transport ba comment matcha ba transport moto neti bato moto atali ka boye atalo ne longi ba 5000 francs soko déclarer au carburant mati o mekana ko tout na biso ye loko yo no kutana nae ye personne na biso na kanisi na kosolola na ye ameka kopesa ya mosikisiki mpona difficulté oyo toza nango mpona makambo etali carburant mpona bawewa babetaka ngo bawewa batambola malamu basala mosala na bango bachauffeur ya taxi moto basala mosala na bango mpe biso bato tokendeke na babiro tozala facilité ya kokomaka na aire na biro na biso omoni situation wana vraiment etie biso mwa mobulu makasi epuis omoni bachauffeur bakoki kosala bademi terrain ezali mpenza malamu te donc nakanisi ministre ayoki epuis ngai moko na komona ye mpona alimbolela population ndenge nini difficulté wana toza na. Ok, merci beaucoup mwana mboka tokomi na suka ya entretien na biso mokolo ya lelo. Juste kaka mot de la fin na bino concernant makambo oyo otoloba population na oyo ya banda katamba Olanda yo message nini yango za nango mpona bango? Message nazali na yango mpona population na ngai ya bandaka primo ba étudiant ozala calme
bafrais wana ekokita bosi tosololi deja na bakonzi oyo ya mbandaka ya système ISP pe inimba pe tosololi na ministre sectoriel Moindo Zangi ye azali moto oyo ayokaka mpenza mwa mingi na lombango alingaka mpe bato balela nabengaki ye aza na este donc réponse na bino kala mingi te okoma donc prix oyo bafixaki wana kofuta bongo te ekokita soki bomoni ke bazoregistre bino baétudia bozolandanga bobengi nga lisusu kamsanga na kointerpele ministre ya esu aya koyebisa biso fixation oyo emati wana sur base de quel élément vérifiable et vérifié pour que etinda ti bato bakenda kokufa bongo donc epai ya bapolisier na biso ya mbandaka mpe na peni mosala na bino ezali ya kokengele biso mpe na biloko na biso babie na biso tozali kosenga na bino ntango bozokende koencadre une manifestation bozala na gâchette facilité soki kobangisa obeti nde mandoki likolo ndenge bapratike na bino bino moko boyebi nde kosala mais kobeta masasi na nzoto ya bato ezali malamu te na justice na biso surtout na mbandaka justice na biso bokanga bomene bankete bokanga baauteur intellectuel baco-auteur ya disparition ya bandeko wana mibale ezala lieutenant wana ezala ndeko wana ya étudiant bokanga bango bazala severement sanctionné epai ya baresponsable ya bainstitution wana nakanisi lolenge ya malamu ekozala te soki bolingi bofixe bafrais académique boassocie comité ya baétudiant bobengi baétudiant boyebisi bango ke tolingi tomatisa bafrais académique mpona élément bosololi na bango yambo bosololi na bango liboso kobriske bango kaka ke bayaki na bango kotanga mpe bobriske ekomi boye yango nde epesaka kamba donc soki bino bomatisaka prix wana fixation wana ezala komata te na ndimi te ke baétudiant balingaki batomboka mpo emema boko na liwa donc nazosenga na baautorité ya mbandaka bayeba kogere mboka wana epuis bayeba komaîtrise kimia ezonga ndenge ezalaka liboso na secteur ya enseignement supérieur universitaire mpona makambo etali lotiriki mpe na mai nazosenga na population et dans toutes les provinces même na Kinshasa awa bozala kimia nabengi déjà ministre natikaki mokanda na biro na biso nakanisi kuna procédure ezali kosalema malamu soki biro na biso ebimisi mokanda babengi ministre akoya mpona alimbolela bino mpona nini bozozwa lotiriki te mpona nini bozozwa mai te wana tokotala mpe badifficulté oyo ministre aza na yango tokozanga te kopesa ye baconseil tokozanga te kopesa ye barecommandation ke bon kende kopesa baimboka na yo mai kende koluka kosala mosala opesa baimboka na yo mai soit lotiriki donc voilà message oyo nga na tili ezala message ya kimia bongo na mbandaka spécialement bozala kimia chef de l'état lokola alobaki akoya kimia ezala na province équateur kimia ezala na ville ya mbandaka recommandation naza na yango mpona lelo ya mwana saleli bayimbandaka. Merci beaucoup, moi,